Maman Rieta era. Pourquoi vous tombola Maman Rieta? Yemoko pa lobi. Yango ya comme exemple, pour na kotiaka ina bakambo na bino. Alobi bien, pour lelo o nazo sa l'émission, bakotia pega exemple. Maman ya Rieta Karine Mokonzi la baronne, alobi très bien. Chaque jour batiaka yepe exemple na makambo nyonso. Ale era. Problème nini ko? Problème nini? Parce qu'aujourd'hui, on veut faire comprendre aux gens que Didi Stone est impoli. Ndegonabino Karine, elle fait partie de l'humiliation de la famille Kolomide. Il faut aller savoir ce clip na yo basala na Kofi Kendabi. Ça a été retiré du YouTube de Kofi Olomide. Pourquoi? Chantage ni ça Sarah Kofi. Et pendant cette époque, quand c'est ça Kofi chantage, que zong sa clip pendant la peso 48 Cheneto là dans la clip yango avant la bimsaba vidéo. Didi Stone était encore à côté de son père. Elle a accumulé. Il y a un autre on dirait batumo baba ndoki donc en fait, moi, ce qui m'énerve avec la communauté, oui, on a fini en 2022, a soutenu en 2023, a million en 2020, et elle revient bonnement, pas de honte, avec des fiertés au fond de qui me dit ton internet, bani. Gère ton foyer. Même à laissez cette fille. Ce qui. Mobali, sur mesure, Eka Eviki Kuli. Azopeso vertige. Pour na beauté alekio. Na taille alekio. Bon, alekio kana j'ai complet. Intina lo bagandambu ndambu. Marambo. À part hier, je vis des chroniqueuses. En Belgique, on a Karine, voilà. C'est comme votre soeur là, Karine. Elle n'a pas un mot à dire devant Didi Stone. N'est-ce pas la personne Kofi conseil? Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote patoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Non, si c'était Karine. Oui, siko à part ba conseil de partout. Quand on peine apesi Kofi, ndeonabino na moi ça qui opesa Didi Stone. Obi armo autant on peut tolo baba mamsusu. Essaie de peser l'adversaire ou l'individu à qui tu veux donner des conseils ou tu veux menacer. Obi ke ba chroniqueuse nyonso ba na Congo même ya YouTube na ya poto. Moto aza même na cheville à Didi Stone ate. Na niveau ya venir et à vie, son père il a investi. Dans ses études, moi nana na niveau mususu. Aujourd'hui dans le game, le showbiz, moi nana na level mususu. Batu ba solane ba tente. Ba place a okoma ba okoma te. Didi Stone elle n'est pas les lois à Didi Stone ya biso ba congolais te. Akoma international comme son père. Moi nkoya. Même si les lois viennent à zokoya, les lions est fatigué tout le monde est mis no matériel ka pour soi pamba, mais moi nkoya. Ba neko wana baba modèle te. Bandeko mutumoko te atumboli era mutumoko te atindi ngongi mo akende soye surtout mutumoko te azwi makila o la baronne atika na hôpital akesa akela mbelengo ngombe mutumoko te me komba la baronne abimisango o zwa kakati Joie retardée, jalousie. A commis un vertige. A tamboli partout. A talibasi. A goûté. Côté moussouba goûté ye. A ketina Congo. Ba koti siewana. Ba betie ba fimbo. Ba bimise internet. Ba sambouisie. Atali, yende mutali, mobali mabe. La baronne nde mwasi, nakati ya basi te, likolo ya basi. Alors, excès de kolota la baronne, excès,
komona vertige ata batangi na bango komba Karine mosusu na TikTok yazomona kaka Karine mokonzi alors aye kolashe morceau banani oyo bavandaka kuna banani oyo wana na émission nani ya Noli Taba azanga sage azanga sagesse kala mingi ta to yamba jaloux mosusu ya mukulumania oyo alotaka papa Eka ake yamba susu jaloux mosusu ya era oyo akanisaki akolota la baroni te makoma kolota esamba tinda ye alota voire même sanki alala pongi amela masanga amela te amela mai amela te azolota se kolota okokontinue kolota ye oui yango wana la baronne ntango ngai nayoki alobi parti wana alobi wow foloba la baronne foloba mama Rieta foloba fo bayoka yo babanda koyoka yo surtout popula bango en plus mama mosusu ndeko mosusu ya mwasi to ya mobali Beatrice bakombo boye ozwa kopekisa la baronne otika kofinga la baronne azofinga te azopupula azoadresse bango aza konika bango ndenge banikaka bilamba na libanga tala mama mpo osokola bilamba na mashine bato abongo fo konika bango mpenza na libanga na mai ya njeli to na mai ya college aniki bango konika mbala moko abloke yo kutu akofunguloka ere moko ablokaki asalaki bien la baronne azopupula azosala injire te ata kuta alobi oyoki ya injire mais eza injire te ya na droit bongo bango ntango bazosaka tala eya kuti likambo na yo te eya likambo ya era oyo la baronne osasi kitoko mama babiloko ya bongo kosasaka mpe ndambo te fo mpenza émission mobimba 3 heures du temps osasi otiki bato babengi baliboma mokonzi balauki mpo era aza motu ya kolobele likolo te kotande mpenza wana mpo na fese te azwa mpenza bagondo ya bibende oyo babetaka na aner na epoke ya Chine Rambo to dindisa na mai ya moto ndenge badindisa Pasteur Pétage mpo ye mpe azopete dindisa na mai ya moto donc baera modele alobaki la baronne émission moko to moke 3 mois loba kaka yo moko yebi mpo eza monde na mosali de toutes les façons bien nasengi yo merci mpo naza kozela yango na ndenge akosakana te mpo nga nalandaki yango na TikTok parti mwa moke bakata naza komona ndenge akokende yango te nabombi yango kaka ntango yo lobi nalobi waw c'est le moment tika nakotisa yango natumba ye kofi koso akutani na kobete mpe Chodi Chodi ya système ya Chodi pena nyati pena kuna kwei na bescalier ba avion to komi sous na procès msusu ndeko na bino na mwasi elle n'est pas mieux placée et l'autre ça l'a pas si je reviens sur l'attitude de JB Mpiana JB tango koti ba humiliation ya vie na ye ya makambutu qu'est-ce qu'il a fait bato bakanisa balle de match evandaka kuna parce que JB banzembo silara il a voulu se soigner se ressourcer il était mal il est humain muta yembela mwasi na ye na Congo koleka JB azati muta lelaka mwasi na ye koleka JB azati il a aimé sa famille peu importe les erreurs il y a un musicien tant fissure wana yé c'est JB qui nous a fait comprendre la maturité de la séparation il s'est soustrait même de sa propre musique mais il a gardé le mental Moukoulou il faut obéir les maboko c'est un guerrier c'est ça la grandeur d'un homme
au-delà de ça ba no ba se retrouver na ba beau-père ba beau-père pe ya musikate ba beau-père oyebi ovandi pe no compter 1 2 ovandi esprit bal de match pe bimi mama ba na zui dédicace mutu wana omoni camarade no asola na nzambe JB Peigné Laro azami placé. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignon so ya Elengiakomba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyos Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, il boss des boss, il y a ni à danger. Donc, Maxime Tolo Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a na rosa isaote. Donc na ko le katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignon so ya Elengiakomba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyos Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, il boss des boss, il y a ni à danger. Donc, Maxime Tolo Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a na rosa isaote. Donc na ko le katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyos Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, il boss des boss, il y a ni à danger. Donc, Maxime Tolo Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a na rosa isaote. Donc na ko le katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss.